ouais, kaké beti. C'est qui a vie du public est bandi. Y'a mon bon amant des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Nassi des Orons. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Ami du public. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Ami du public. Et voilà, Nakatia. Avis du public, avis du public, toza trop moussala nenge lobaki, mobos, Didier Masuki, ke, David Mombele, M6, toko pema, mokolo toko koufa. Donc, ce qui, nan toko fite, toko zana reporte, toza kaka, trop d'avion. Boebi, na komi kalamingi te men, toye deja, toye na kata Abidjan, tozo kota, toye ba ninezo se passe na kati Abidjan. Santos, Dijira, oyebi sakinga ke, David Mombele, zala branché, nan okota wese ninyote. Dijiga na kota na western et tandis que na kota ka kota ka déjà banda mwakala nazana mama Mireille. Mama Mireille, bonjour. Bonjour papa. Ozali parmi ba mama oyo na kati ya Côte d'Ivoire aux 8 ans mingi. Vous vendez combien de temps en Côte d'Ivoire? Na Côte d'Ivoire na sali 22 ans. 22 ans. Na sali 22 ans na yaki depuis 1991. Ça fait 22 ans bana ba botama awa to vanda biso a moto zo mboka zate na bitumeza na mboka to prier ka nzamba sala un jour gere se biso zo mboka. Ok, maman Mireille, ça fait 22 ans. 22 ans, c'est belé. C'est que Bitumba ou Ibunama qui n'a qu'à la Côte d'Ivoire. Écoute, qui est là? Il y a 2002, il y a 2011, donc vraiment tout ça on a besoin de bander qu'on a biso non monsieur Bozal Mosika partout Bozali moi Zali pour n'abord aider biso monsieur surtout Zali à mikande zate tout comme on a besoin on a biso ils a passé ming pour n'abiso tout bima calme moi tout ça on a besoin zate. Ok, nini ezosa la ke bozo ambokati tandis ke boza ba congolais na ba congolaise pour nini ezo se passé boza na point ya ba mikanda ou bien boza na problème ya ba tiké ya kozo amboka. Ba ticket to bena biso ne to lire to futa na ku se to zo ngape mboka mais to za problème suko yo ya za problème ya politique biso za ba congolais to za to sala ka politique té to za ba congolais a politique to sala ka politique té to ko nga famille na nga iba sala politique té na za nga famille chrétien famille na nga tamo sala politique té mais suko to komi na ka mboko yo te to umela mingi te ka ba polémique ba congolais ba ku ba link ko makambo yo za bongo té aye alobi na ndenge na ye yango suko yo sala ni biso na ambassade a Congo mo to za passeport na carte consulaire zate. Mais yoza congolaise mama, yoza li congolaise comment ambassade mboka na yo ebo ya kopesa yo passeport congolais. Osana droza nango netinga na za congolais na za fiera osala congolais pe na za na passeport mboka nanga nakota wana passeport malien ou sénégalais te comment yo babo ya yo kopesa yo passeport tandis que eza nationalité mboka na yo o changea pe nationalité te. O comment ivoirien? Te. Na comment ivoirien te? Na za fiera na za passeport congolais ba nanga le loin me mito yo so mtabina nake ya rose ba passeport congolais na gonozoa. Ne pas na yaki na passeport mobutu ne poka mobutu. Lere mboka bitumeye na 2002 na ki obligé na kima na bana. Ta na kimi na bana na ko vanga na acheter pe singa place pendant 6 ans. Azo garder nga bitumbe sili na zo na mboka na nga na ambassade na nga ababisa nga ke kendo osala mukana na mboka na yo acheter boy ko pesa nga ngunda. Na zo na pa na ambassade na nga ina sala passeport babi 130 000. Nga na ke na 100 000 francs ambassade la 130 000 ça fait combien de dollars? Ça fait 260 dollars. Mon na pesa mbali na nga 200 dollars ko la 100 000. Ake na ambassade a Congo asala nga passeport. Mokonzi ya ambassade la boy ke ye ba yipisa ke ngai na zali refugié reconnu na HR na Nations Unies nazo bénéficier na statut ya réfugié ya HR. Ok na sala ba preuve na ngai ba refi na ngai ba pesa nga deux fois na gouvernement Côte d'Ivoire nazana nango. A boya pesa consigne partout so nga na ke ba pesa nga papier te donde nazo pendant depuis 2006 nazana papier nazana conseiller te nazana papier lo mo te moyen na ke mboka na ta famille na nga pe ezate dona kanga ma awa lokola nazana mopaya. Donc ba forain kutu baza ba ke na ambassade na biso na ba rwandais bazo ba passeport mais ngai congolais de 100% nazana droit passeport te. Makamo ya ngoto zo ba kaka ivoirien ba nani ba rwandais bazo ta mona ba passeport ya mboka na biso en tant que ba passeport de sera zo ba passeport congolais ba ivoirien ba ta mona mais biso mo ba kolumboka
tozo kende bazo bo pesa biso mikanda bon bande ko bazo landa presque partout na ebike sali mawa na ba mama Chateau Rouge et sali mawa na kata Paris na kata Espagne na Bilbao na mboka ba Vasco yebisa biso nini ozo senga na ba konzi ya mboka na bat nyoso bazo landa na monde entier nga na zo na zo lobango lelo parce que sali nge sala nga passe mingi so na bimana ke na tala mboka ko la Mali na za na mukanda te même na bimana ke ne sika mona sa ta compte na banque bena sa lelo mo boy na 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 papier te donc ça n'a pas si n'importe quoi n'azak congolais tondé na senga na sonalité wana na botama na na mboka mususu na yoko senga na sonalité congolaise nga esala n'a pas si mingi po papa n'anga congolaise moi na kikuiti mama n'anga congolaise moi na kikuiti nga moi na kikuiti na botama na kikuiti ba na ba yebi ngai ba ni se bula banga basa ba kaman bande kona ngai to botama na bango quartier moko nga na zima moi na veni gungu 17 anisa zama na kaveni kaya mbaga 14 ba yebi ngai bien ba famille belle ba na poto ba yebi ngai so ba misiko moi na ngai corneli ba la veni gungu 17 na kikuiti baye bingai ozo mona sikoyo nazo na esala nga pasi mingi soki nga za na papier te moyina bima ezate yango nazo senga na batu nyonso soki bino boza bo bazali ko bako solana na na makana baba ministre mboka na biso ba konzi ya mboka pona problème na biso parce que na yibite loani ne lobi keso oza kongole osengi asile ba peso asile te wana droit ko za passeport te yango esala nga pasi na tuna ema mutako tuna te yango na profiter na occasion oyo na loba batu ba mona ngo bemba tuna na mboka na biso na kongo soki loani ne komike soko ko senga asile babo ko pesa yo asile wana droit papier te nga nazala nazo ko témoigner nazala papier nyo so pesa ngai ba sina refi nazala nango mokani ba pesa na ambassade ba sina nazala nango na droit papier te yango esala nga passe mingi na leba tena yebisa ngo nani bo na profiter na occasion oyo misika nyo so ba ko zala no ko kene nango ba ko ba zali ba mona yango ba tuna soki vraiment c'est ça normal nga nazala congolais 100% nazala na papier te na mboka mopaya ezali passe eza passe pe mawa Congo est un beau moro, je sais pas, n'a habité. Congolaise, abotami na Congo, azopé si identité naïe, bozo kalingala naïe, abotami na kikuiti, anise boulabanga moutunyo sa yebi, ouera yembele banzemo, amise bele ba yembaka, ndepe azolo babongo, bozo ye babino yon sona poto boebi anise boulabanga. Mais comment est-ce qu'on arrive que bobo e kopé sa moutou mukanda, po akena kosenga ngunda, pe ngunda naye asengi na tango ya bitumba ya Côte d'Ivoire. Bituma wapi ya Côte d'Ivoire tangwe bunda maki monde entier totalaki yango biso nyonso totalaki yango mais bazui ngunda na yete ba pesi RFI mais akozonga mboka naye azana droit azwa passeport mboka naye quant à moi David Mombel M6 Kosina Yuda na lobi bien ke bomeka kosolola pona ser oyo c'est pesa ba ngona ba coordonner mot nyonso na poto partout na poto même na ba konzi ya Congo o bazana beso ba contact ba benga soki numero ni ba ko kozwa yo Comme on a eu Corneli Ibala, dans un monde qui quitte à Venugungu 17, dans le Lunga Congo, dans un Kinshasa, il y a un Angaï, il y a un Ngaba, avec qui passe 48 bis, il y a un Angaï, il y a un Ngassan, il y a un Mikondo, il y a un Nzoko. Ce qu'on a eu, adresse d'Angaï, Corneli Ibala, téléphone, téléphone, Angaï, Zali 05 58 19 62. Numéro, il y a un mobile, Angaï 05 58 48 67, comme on est à Nice Munoko. Ok. Le bango code hein pourtant musuba oyé baté ba obeta mbongo 00225 05 58 19 62 comme na Corneli Ibala badumi ba ibanga na comme maman Mireille pour na lamba bilo ba Congo bilo na sa RDC na Abidjan na sala ba kwanga ba makayabu ça fait 22 ans aller awa mais zo sala nga passe mingi ba ndeko na ngande na mona mboka na biso Congo moi to sala le repé zate pour moi to zo ngape mboka ezate yango vema ba moni ngande na bimi boy na zo loba na bino bo vraiment bo sala effort pour na biso pour mentalité ba congolais échanger Okay. Tamant c'était changé de mboka na biso pe ko bonga te. OK. Santos Djiga place aux Ali merci à trop pour soutenir ba sera boye place Bazolanda Vasco de Gama partout na Bilbao na place Toubozane en Espagne na ba Maroc mboka ba papi les rois to bosanité na ba Autriche mboka ba Leon Mboma mokonza Autriche place bazali mbote ya trop nani Fabien de Bilinto na bosanité na pousane moke na Suisse na keli susukuna na mboka ya ba Didier Masuki quant à moi na caméra ezalaki Isaac Mbongo mais côté na ngai ezali David Mombele M6 Kosina Yuda kitamala mama mwilu na yaki kaka musala ngana zaka na musala bazofutelanga batike bazo
tia ba prime kaka pona musala. Donc ngai nazana ni problème nazoya kuyoka ba problème ezoleka tala mama ya boye ser na biso ya boye azana mukanda te mais aza congolaise pona nini moi mute mama be moko boye ezana kati c'est que liloba nino koloba ya suka pesa na bat nombote o bazolanda yo même na Congo même na Poto partout bazolanda anise bulabanga tirve anda kuna ibi mbala mo boye falo ya Maroc mais moi contente sala ki c'est bon nazale na ser na yo ya kati toza oloba nini. Merci mingi vraiment bande ko nanga nyonso na bana ki kwiti me pesa beno merci mingi ba mombela na mona ki Congo mu mwana ki kwiti mpange na beno Corneline Bala mwana ko songa na beno vraiment merci mingi na nyonso yo me tuba na telefone ya me tuba wa be wa yo be sala bana la lise na beno ntaki ba congolais toza la elongo toza liboko moko toza la pe mutu moko toza la na solidarité to ba wa ande ko nanga ipu ko sala muninga no mabete toza la bien so toza malamu mboko na mspeko sala malamu to changer comportement yango wande na zo senga surtout comportement ya bana mboka donc la pesi bino merci mi bande konance partout vous na monde entier na pesi pe nyons na Congo bande bazana na Congo ba mona ngai ngande kona bino pesi bino mbote belenza ba batela bino na siki wana. Merci à Tro, tous à toujours na Kata Bidjan, l'ami le journaliste français, tous au Sarah Moussande, tous au Lulaki, na Bosanité, Lissousou, Nadine, Didier Masuki, tous Poussani Lissousou, Mboka Yaba, Fabien de Binto, Isabella, alors David Mombel, M6, c'est parti avec Didier Masuki, toujours, tous à la toujours branché na WW. Ah ouais, kaké petit. C'est qui a vie du public est bandit. Y'a mon bon amant des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Nassi des Orons. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Avis du public. Et cela d'amant. Afrique.